Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kulanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na esengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo mesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo mesana kozela mokolo na mokolo pona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli ba. Rosalie Lokosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com pour na kotalisa na peuple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba tolakisa bango bosolo po ete mboka na biso ekende liboso po ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozalaka kabisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebomesana kolanda radio Zoomel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali kosala émission monene na bosenga na bino ndenge bolobaki ete papa Roger pe mama Rosalie tomonaki ndenge botieli biso ba image ya première dame to mama Olive Lembe Kabila esepelisaki biso mingi yango ete tolingi na bino kotuna soki bozali na ba image oyo mama Olive Lembe Kabila asalaki tourner na ye na mboka Bumba botiela biso pe yango po ete tozali na besoin ya komona yango. Bandeko babolingo kaka ndenge bosenga na bino bosengaki tolobaki ete radio Zoomel 1000 ezali radio ya ba peuple congolais oyo nyonso bazali libanda ya mboka oyo babengi bango ba diaspora. Lokola bosengi biso yango na bosenga na bino tolobaki ete tokotika bino boyete pe lelo oyo tolobi ete il faut tosala émission oyo tokotiela bino babilili ya mama Olive Lembe oyo asalaki tourner na ye na mboka Bumba. Bandeko babolingo il faut boyeba yango ete tango ba opposant congolais mosusu bazali kokosa biso awa na poto pona koloba ete na Équateur kuna ba peuple balingi Joseph Kabila te pe koloba makambo ndenge na ndenge me tozali kokamwa ndenge nini mama Olive Lembe azali kokwesa ba ville ndenge na ndenge kuna na Équateur pe bato bazali na esengo. Bandeko tozali koyebisa bino wana nyonso tu ezali ba preuve oyo ezolakisa ete lokuta ya ba opposant congolais po ete tango babandaki koyela bino ba masolo o ba eniele o bato boye. Bandeko lelo oyo preuve ya solo tomoni yango po ete biso tolingi ete kimona meso toboyi ba makambo oyo ya koloba de bouche à l'oreille. Bandeko po ete to vivre pendant 32 ans na kati na makambo oyo ya koyoka kaka de bouche à l'oreille mais ba preuve eza te. Bandeko yango ete bato wana pe ya deuxième république bamemeli biso système wana awa na poto ya koloba kaka ba makambo de bouche à l'oreille mais tomonaka ba preuve te. Mais lelo oyo na république ya mbala oyo toza komona pa Joseph Kabila likambo elobami na matoi ya bato pe preuve nango emonani. Bandeko babolingo mama Olive Lembe autaki kokwesa ville ya Bumba na ndenge ya kosakana te pe ba peuple congolais na ville bazali na ville ya Bumba bazalaki na esengo ndenge moko ya kosakana te. Même ba jeune garçon ba sepeli na ndenge ya kosakana te ba jeune fille ba sepeli moto nyonso a sepeli. Pe mama Olive Lembe azui moto nyonso tu kaka na ndenge ya niveau ya moto wana azali. Soki moto wana azali pauvre mama Olive Lembe pe amikomisi pauvre. Soki moto wana na ville ya Bumba asalaka kwanga mama Olive Lembe pe akoti na rythme na ye ya mosali kwanga. Soki moto wana azali molobi mbisi mama Olive Lembe pe akoti na rythme ya balobi mbisi.
soki moto wana azali mosali bilanga mama Olive Lembe pe akei na bango na rythme ya basali bilanga soki bato wana bazali bato oyo basalaka mafuta ya mbila mama Olive Lembe pe akomi mosali ya mafuta ya mbila wana nyonso tu azali kosala boye po ete communication na ye eleka malamu pe bapeuple bacomprendre ye pe bato wana bayoka ye pe ayoka bato wana po ete communication eleka bien ezali te ndenge tozalaki komona na ba deuxième république bandeko babolingo première dame soki akomi esika azali kolakisa ete kaka ete ye azali moto ya likolo pe bapeuple bazali kaka bato ya se po ete bapeuple bapusana pembeni na ye il faut ye moko nde apesa autorisation bapusana me epai ya mama Olive Lembe tozali komona ndenge nini mama oyo azali kozwa peuple nyonso tu lokola kaka ndenge ye azali bandeko babolingo mama Olive Lembe azali modèle oyo biso ba peuple congolais il faut tolanda ngai mama Rosaline alobaka yango pe nazali kobeta loboko likolo ya mesa avec fermeté ezali na ba congolais pe ba congolaise mingi oyo komona moto mosusu ata uti na famille ya pauvre soki chance moko epesameli ye azwi mwa bomengo akomi komona bato nyonso pamba pe akomi kolinga ke bato bayeba ete ye ondire abotamaka na mbongo tomonaka yango meme na bapoto awa bandeko preuve ezali kaka ndenge biso na biso tovandi na poto ya bandeko ye osi omona moto nini awa na poto aya koyebisa ete onga na uta na famille pauvre masolo na biso ya bana poto ezalaka kaka anga nazutaki na famille ya bariche ngai nazalaki boye nga nazalaki boye mais jamais natikali komona moto moko na poto alobi nga nauta na nga na famille ya bapauvre banini moto kaka oyo depuis nga na niata poto nayebi ete andimi ete auta na famille ya bopauvre pe awanga na yango te ezali kaka monsieur Marcel kotambola na makolo wana ngai moko nalanda na émission na ye aza koyebisa journaliste ete ye auta na famille ya bapauvre mais po congolais na poto awa ayebisa ete ngai nauta na famille ya bapauvre ezali lokola batie ezali lokola tolo bandenge nini tabu congolais alingi ete tango déjà sa komi na poto asombi mwa de chemise na ye na de pantalon na sketch ya kitoko na de chaussure ya kitoko abandi siko kobetela bino bamasolo nga nauta bo bandeko bato mingi basala ba erreur wana ya koloba ete ngai nauta na famille boy ngai nasala boy ngai nasala boy mais nzambe alalaka te ezali pe na bakamarade na bango misusu bakitakini kaka na babozoba na bango ndenge basevantaka na poto ngai nauta na famille boy bakamarade wana pe bakenda babeta tuti na bamapangu na bango bandeko soki omoni na position bapareil moto wana bazali okoboya mais balingi kosevante na niveau ya poto ngai bondeko koloba ete outi na famille pauvre ezali lisumu te po ete tango tobotamaka moto nyonso tu na mokili tango abotamaka pauvre po toyaka na eloko te toyaka maboko na makolo donc pauvreté na biso nde yango wana ebandeli po ete soki olingi baloba te ke ozalaki pauvre donc koloba ete tango mama na aboti na bambongo nyonso tu ebimi oyeki na bambongo na na mokili wana nde bakoloba ete ozali riche ya libela ozalaka déjà riche mais tango botamaka oyaka na eloko te ata bapara na yo bazalaki na mbongo mais yo tango oyaka na eloko te maboko pamba oyaka nde kokuta mbongo ya bapara na yo mais eloko ezali kosala mawa epai ya bakongolais ya na poto congolais alingi te baloba ete utaki na famille moko ya pauvre congolais alingi kaka baloba ete nautaki na famille ya bariche bamasolo ya bakongolais soko oyoki yango soko oyoki moto alobi na ete autaki na famille pauvre en tout cas moto wana mpenza molimo wa nzambe ezalaki na kati ya motema na ye mpe afungoli motema po ete congolais mpo akende kofungola motema aloba ete ye nautaki na famille pauvre bandeko okozela okobeta ta 3 ans 4 ans 5 ans okotikala koyoka yango te mais tozali kokamo epai ya mama Olive Lembe première dame
azali ko reconnaître ki pauvreté na ye depuis akolaka epai ya baparent ndenge nini bapasi ya mona yango alobi ete soki nazali kokanisa wana nyonso yango nazali kotala ete na bato oyo bazali na se na ngai nazali kozwa bango kaka tozali niveau moko mpo ete riche na mokili oyo azalaka te soki alobi ete epai ya nzambe riche azalaka te biso nyonso tozali ndenge moko mbala ya liboso na Congo première dame abimisa liloba ya boye me bandeko babolingo alors que na mboka na biso toyebaki ete première dame azali moto oyo azalaki kozwa lokola bato nyonso tu pamba première dame azali même capable soki osali erreur abetisi yo mpe fimbo kamwe me lelo mama Olive Lembe makambo asali na mboka bumba bandeko kokamwa mama Olive Lembe azali kokota na bandako ya bato oyo kutu ba première dame ya oyo baleka bakokaki ata kokota te baza kopesa ye mpe mai na kopo tala kaka mai ya bato ya mboka bapesi ye mai sa meme kuta tuna eske kopo yango basukolaki yango bien to basukolaki yango bien te me azwi ya meli mpo na kolakisa ete soki akomi epai ya babola mikomisi mobola soki akomi epai ya bariche ye mpe mikomisi riche soki akomi epai ya bato oyo bazali bato ya mawa amikomisi mpe mawa mpo na nini mpo ete azali mama ya mayele asalaka bongo mpo ete message na ye oyo azali komemela bapeuple eleka malamu natikali komona te esika moko mama Olive Lembe atamboli oyo azali kosala ete bagarde du corps batie bato mosika ye mpe azali mosika bazali kotalela ye na mosika azali kosala nyonso tu kopusana kaka pembeni ya peuple mpe kosolola na peuple koyoka badoléance na bango ezali te na ntango ya deuxième république ndenge ezalaki komona bato bazali koya na nsima ya Mobutu kokosa ye o mokonzi omoni groupe ya bamama wana etelemi balobi pesa mosolo boye mpo ete balingi basala likambo boye Mobutu mpe sans koverifia kopesa ordre mbongo ebimi yale mbongo yango mpe ekokoma epai ya bato yango te bazwi yale pio bameli yango me mama Olive Lembe azali koyeba babezo ya bapeuple na ndenge ete mpo ete ye moko azali kopusana na pembeni ya peuple azali koyeba bapasi ya peuple yango ete ndeko oyo akoya koloba lelo ete o mama Olive Lembe boye mama Olive Lembe boye ezali nde motema mabe soki ozali kosala motema mabe pa mama Olive Lembe yebaka yango ete ozali kolongola implice ya chance ya vie na yo mpe ozali kobakisa yango epai ya mama Olive Lembe na yango bandeko mpo na bino bato bosengaki baimage ya bumba oyo bolobaki ete totiela bino yango na ntango oyo nakotika kuna na régie batiela biso baimage ya bumba botala ndenge mama Olive Lembe asalaki tourner na ye ndenge nini azalaki na population ya bumba vraiment nzambe yakumisama mpo ete mama oyo te azali kaka ya nzambe mpe mama oyo azali phénomène bandeko mbala ya liboso namona première dame ya mboka na biso soki azali kotambola komi epai ya bato bazali babola mpenza amikomisi mpe mobola aza meme capable pe mona azali kolia kokabola mwa lipa na babola wana azali kokota na bandako oyo ba première dame ya liboso na mboka na biso bazali kolinga ta kokota te azali kokende koyeba meme ba situation ya batu esika oyo balobi ezali impossible mama Olive Lembe kokoma oyo ete na tango ya deuxième république yo mona première dame akende kokotela yo na mwa bikoko moko boye banini soki asalati kitoko alati na babiju na ye aza na temps po akende koyeba bamakambo nini mutu avandi na bikok azali kosala na mwa ndako na ye mama Olive azali kokota tina babikoko wana mpona kosolola na bato wana ayeba makanisi na bango oyo nde ezali ete libonza oyo nzambe apesi biso mpona mboka na biso yango ete bamakelele oyo nyonso tu bazali kosala antuka tozali komona likambo bango bakoki koconvaincre biso te po ete batikali kaka na makambo mboka na biso barwandais bakoti banini me tozali komona makambo ya kitoko ntango bino bozali kodistraire bato kaka na bamasolo oyo barwandais bakoteli biso na mboka bato mosusu bazali koevolue mpe bazali kopusa na pembeni ya peuple bazali koresoudre babesoin ya peuple me bino bozali koyela biso kaka bamasolo ya badistraction na ntango oyo nakosenga na régie batiela biso nanu image ya mama Olive Lembe na mboka bumba mpe bamakambo nyonso asalaki nsima na yango tozongela bamasolo na biso baimage s'il vous plaît.
Lissala à Bumba, 3 quarts d'heure à vol d'oiseau ont suffi à Marie-Olive Lembe Kabila pour avaler ce trajet à bord d'un petit porteur. Sur le coup de midi, le mardi 17 mai 2011, sous un soleil ardent, la première dame foule le sol de Bumba et se trouve en face d'une population pétrie de bonheur de la voir enfin arriver. L'attente a été longue et stressante. L'accueil ici est symbole du choix de cœur des habitants de ces territoires en faveur de Marie-Olive Lembe Kabila. La cité s'est vidée. Les habitants de Bumba et ses environs ont envahi l'aéroport et les artères principales retenues pour le passage de l'épouse du chef de l'État jusqu'à la place de l'INSS. En visite d'itinérance sociale dans l'Équateur profond, la première dame de la République tient à se rapprocher de ses compatriotes et percer leurs plus petits soucis. Tous les moyens sont bons. La marche sur près de 5 km lui offre l'opportunité de sceller son mariage avec cette population en pleine euphorie. Des images qui se passent de tout commentaire. Avec honneur, maman bien, elle s'appelle un champion et même seigneur. Elle s'appelle comment maman livre mal à Congolais wana. totambola mama sambe ndo tondimaki te ya kotambola makolo tosepeli makasi nasepeli makasi komona mama Olive nenga komeli mboka mama oyo ke soki na ye mboka kotelema tosepeli ne makasi komona ye. L'intense sensation de bien-être et de joie que procure la présence de Marie-Olive Lembe Kabila à Bumba déborde à la place INSS. Les câbles de la sonorisation en font le frais. La police est mise en mal. Personne n'écoute personne. Tous veulent voir Olive. Cette femme qui n'a cessé de marquer et d'émerveiller ses contemporains par sa manière d'être et de faire, qui apporte une véritable révolution dans le rôle de First Lady. Pendant qu'il est installé devant les bâtiments de l'INSS, les autres bâtisses voisines sont sollicitées pour atteindre un niveau élevé et voir la première dame. Ceux qui y arrivent en sont fiers. Marie-Olive Lembe Kabila va transmettre les salutations de son époux, le chef de l'État, à sa population et ses propres remerciements pour cet accueil empreint d'une émotion bouillante des Mbouza.
Janine Mabunda, fille de terroir, en donne quelques raisons. C'est le résultat de la politique des 5 chantiers du chef de l'État. Il a promis en 2006, il a réalisé chaque année un projet à Bumba. Il a promis la télévision, il l'a donnée aux habitants de Bumba. Il a promis la route Lissala-Bumba, il a réhabilité la route Lissala-Bumba. Il a promis la réhabilitation du pont Mouloua, du pont Mioka, il a réhabilité le pont Mouloua, le pont Mioka. Président des jeunes, les jeunes de Bumba lui avaient demandé un stade. Il a réhabilité le stade de Bumba, l'inauguration se fera au mois de juin. Et je pense que par tous ces signes d'intérêt, de souci, d'affection que le chef de l'État a montré à sa population, dont celle de Bumba en Équateur, il n'était que normal que ce soit une rencontre de retrouvailles, de proximité entre la première dame, représentante personnelle du chef de l'État, et la population de Bumba. Le cortège de la première dame quitte la place de l'INSS, accompagné par cette foule infatigable pour aller visiter le pont jeté sur la rivière Moloa, une réalisation du chef de l'État Joseph Kabila Kabange, réalisation qui a rendu de nouveau praticable la route Lissala-Bumba. Et pour nous, c'est une œuvre salvatrice. La population a été vraiment bloquée. On ne pouvait plus aller même à Lissala. De grâce, c'est une œuvre. On ne traversait plus. On ne traversait plus. Des pirogues alors? Oui, par des pirogues. Après cette visite du pont, Marie-Olive Lembe Kabila va s'approcher des piroguiers qui, au temps de la destruction du pont Moloa, assuraient la traversée des populations sur cette rivière. Ils sont tout aussi heureux de voir l'épouse du chef de l'État s'intéresser à leur situation. Avant de les quitter, la première dame est attirée par les vendeurs du vin de palme. En route pour la suite des visites, la soif de la première dame arrête les cortèges à tout hasard. Olive entre dans une modeste résidence et humblement se fait servir de l'eau pour assouvir sa soif et prendre un petit repos après sa longue marche. Sans se lasser, la première dame va visiter les travaux de réhabilitation du stade de Bumba, une promesse tenue par le chef de l'État à la grande satisfaction de la population. Elle salue les sportives qui tenaient à remercier le président de la République pour la réalisation de cette œuvre, beau cadre pour la pratique du sport. Les actions sociales de la première dame sont à la base aujourd'hui de l'existence du regroupement Les Amis des Mamans Olive à Mol en sigle. L'expression de la détermination de ses compatriotes à pérenniser l'œuvre de l'épouse du chef de l'État. L'antenne de Bumba s'est préparée à son siège pour accueillir la première dame. Association des amis de Maman Olive Lembe Kabange, antenne de Bumba, vous souhaite et toute votre délégation la bienvenue. La Bible est notre cadeau, un signe de nos prières pour vous. Que Dieu bénisse Papa Président Joseph Kabila, que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse notre sœur Sifa Kabange, que Dieu bénisse Kabila. Merci beaucoup. L'époux du chef de l'État, agréablement surprise par cette organisation, exhorte pour un travail en faveur de l'intérêt communautaire. Amo les Andes, to simba na maboko biso nyonso, to sale longo, lokola like lemba. Bola kisi ke boza capable ya kusala organisation pe ko réussir. Tala ndenge bosali organisation ya koyambanga kitoko. Soki boza la rebelle boyete ta mususu na lingaki na remarquer binote. Boye ba pe que awa mama ye
tosalela nde intérêt communautaire bobosana mpe kotiaka nzambe liboso te na makambo nyonso mpo tosi tomoni ke bato oyo bazolanda nzambe mpe kopratike liloba na ye eza kaka te ya munoko ya maloba ya kobeta-beta munoko te kopratike mpe kosalela liloba na ye. La rencontre se termine par la remise des cadeaux à la première dame. Nazali un chef d'antenne à Moli Bumba. Nous bandons soutenir Maman Olive à Ebagi Bisoté pour Maman Olive. L'initiative née à Salaka pour que le peuple congolais Mawa et en tout Maman Olive Mingi. Nous bandons soutenir depuis 2009 à Ebagi Bisoté. Mais l'on Nzambe a sali grâce. Tout le temps Maman Olive vraiment ils allaient émotion. Ils allaient émotion. Nzambe a pas mbolé. L'administrateur du territoire de Bumba ad intérim va offrir dans la soirée un festin à l'honneur de l'épouse du chef de l'État. Après le repas, la première dame va à la rencontre du groupe des femmes qui a participé à la cuisine du festin. Question de leur dire merci. Maman est na Bumba, pondenge to lambeli ali to ndimaki te ke maman kolia biloko biso to lambi. Maman za simple, ali mbembe, ali pondu, ali malemba, ali bokoko na biso bambuza. Yango to sepe mingi nzamba pambola maman vraiment kende ndenge wana na batoli na ye akende. Durant les 48 heures passées à Bumba, Marie-Olive Lembe Kabila va, entre autres, s'entretenir avec les mouvements associatifs féminins. Bongo, na mboka na biso, bilio chikolia kana mboka na biso bambuza yango oyo. Tongito la kisayo ko ebo komi mbuza. Ndambo ko makuna okela pe ko sala. Bongo ya liboso ne bandeli, moni malembango yango oyo. Tokanga kango ko epanzana de totokisi. Nasima tofungoli yango. Tango tofungoli tokosala boye. Bongo ozuli nango ofandi o bambuza bakamaka bien na biso yango. Mwani ndenge tokami soki esili okamatiko otine loko lichang loka na biso losinge tochaka banjete mibale otina mai nde olema lembo ekuma pe kosesa bato na tension po eza ebute se. Les handicapés physiques. En tout cas, esengo ya komona te mama atiki mboka ya kitoko lokola capitale lokwa Kinshasa, mais aye kofanda na kungio ya biso ya mboka ya liboso emonisi ke papa aza na biso motema moko pe andimi kotinda ki abika na biso. Pe esengo ezali te bakonzi misusu bayaka balingaka bayamba biso te. Omoni ke ndenge mama yambi biso tomoni ke azena papa na mama bazana biso motema moko. Bongo motema yango moko esuko be lelo te atia biso na programme na ye etika la signe atana bandikapé asima po batika kobikela na. Les notables et bien d'autres personnalités. L'attention qu'accorde Marie-Olive Lembe Kabila à ses interlocuteurs les réjouit. Tina bota mana na zwa le boko na mama présidente mais na zwa ngo lelo a partir na sport na sala kango pe na osepela mingi mama mo leko to sepela ki makasi nde mama bia suma subira kimono donc c'est pisé bipenze qui ma comprendre mama lobi donc motema na ngaza na ebité na okudana otumbango pona zulu loko sika déjà na otumbango ni tingai vraiment na ndimate ba jeune bele bandimate ki mama oya mais to moni mama komi mama tamboli na makulu en tout cas sepeli si bana Bumba. Pe mama imoka mona keyo bana Bumba bayambie nango mbamsu bakosa kuna te boke na mboka te boy zo kandeza na ngolo kuta ndenge mama ye na mabe na malamu ye moka moni toko sepela pe ke soki papa ye ndenge mama bike papa koya papa pe soki aye na ebite lo nini koleka
En tout cas, vous allez La première dame de la République prend le chemin de l'aéroport pour quitter Bumba. Une mère des triplés se met en travers de la route pour arrêter le cortège et arracher quelques largesses à Olive. L'épouse du chef de l'État, visiblement agacée, reproche à cette femme son attitude irresponsable. Une bonne opportunité pour une leçon de planning familial. Sungangai. Après, on peut les sous aller au bord qui va mais kasi botika kotia bana likolo etike soki batuta kabango wana olingaki osani te ezali kamba kolimbisa te wana eza irresponsabilité totale oyo tie bana na nzela boye mutuka ezoleka elingi etuta bango mwa 50 000 to 20 000 oyo ozozela wana nde ekopesa o mwana soki akei ekopesa o mwana mbongo oyo ekozela wana ekopesa o mwana na ndenge otie bango na nzela ndenge wana Ainsi s'achève le séjour de la première dame à Bumba. Bino moko bouti komona ba image à l'appui ndenge nini bouti komona mama Olive Lembe na tourner na ye na Bumba tozali kutuna ba commentaire ebele ya kosala te ebongi na bino moko bomona pe boloba ete bosala ba commentaire bino moko po ete soki biso tolobi bokoloba nini o batu wana bazali kosala ba commentaire mingi po baliaka mbongo ya Joseph Kabila mais la minute o ebongi bino moko bomona oyo ndenge balobaka ete ata kutu oboyi kondima na ba evre ya boye en tout cas il faut ndima kaka bandeko ndeko lelo yo ozali na poto ozali koyeba te kaka ba biloko mama Olive Lembe asalaka oza koyeba te ke un jour pe mama Olive Lembe kaka na motemo ya malamu aza nango yo ozali kofinga koloba n'importe quoi un jour kaka ndenge alekaka boye akoki kokende pe kokweya nzambe tala nzambe azali nzambe nzambe akokosala mokolo mosusu ndenge kaka bofingaka mama Olive Lembe wa bolobaka n'importe quoi nzambe akokosala pe mokolo mosusu ndenge kaka lekaka boye akei kokutana ntango mosusu na ndeko ya famille na yo asalisi ye pe na likambo moko oyo moko ke ntango babengi yo pe na telefone bayebi so babia mama Olive Lembe asalaki likambo boyebo ovandi obandi koraisonne ntango mosusu okomona pe mai ya miso ebimi yo ndeko na koyebisa yo eloko moko boyebi mokolo oyo mama Olive Lembe abandaki kokende nzela ya Kinkole oyo akutanaki na baaccidenté bandeko parmi baaccidenté wana ezali na mwana mobali moko azalaka na France mwana mobali wana abetela biso lisolo alobi ete nazalaka ntango nyonso tu kobenga président Joseph Kabila kaname kofinga ye mwana ndeke bamakambo ndenge na ndenge mais mokolo mosusu namona kaka boye bandeko na ngai baye kobenga nga na telefone tozali kosolola baye kobetela nga lisolo ete ndeko na ngai azalaki kosala voyage moko bo basala accident après mama Olive Lembe alokoti bango amemi bango tina hôpital bafuteli bango ba hôpital ba makambo ndenge na ndenge mwana mobali yona lobi a partir ya wana on dirait nzambe apesa ngai leçon bomoni bandeko eza na bato mosusu bakutana na bamakambo me mpona nini témoignage wana alingi kopesa yango de po ete ayebi ete bato mingi bakoma na bango na baviolence awa na poto akopesa témoignage boye balobi nini okorompi okolabo lokola bato mingi bakoma komona ete kombo ya kolabo wana mo ya kolabo ondire mpona bango ebima sika
mais bazali koyeba te collabo ezali kouta kaka na mo collaboration mais mingi bazali kokanisa ete mo ya sika okomona moto mosusu akomisa yango lokola neti griffe soki kaka moto asali ta mwa likambo boye okolabo bandeko yango ala tozali koloba mama Olive Lembe azali mama oyo il faut biso bakongole tosimba makasi po ete toyebi lisusu te soki mpenza na mboka na biso tokozwa lisusu première dame oyo akokozala na simplicité ya boye bandeko mama Olive Lembe aza kokabola lipa na babola mama Olive Lembe soki akomi epai ya bapêcheur azali kondima meme kokota na pirogue mpo na kotambola na bapêcheur bandeko te oyebi babiloko mosusu ntango nga moko namonaka ko maya miso esalaka ngai mpenza nayokaka posa ya kolela me nalobaka kaka nzambe merci po ete namonaka yango ezali neti grâce na kati ya mboka na biso bandeko tosepela eske boyebaka teke na mboka na biso tokoka mpe kosala ezalaki bamoma mosusu bosala mpe ntango mosusu 5 ans première dame bomonaka ye kaka na ntango mosusu na batelevizio ntango mosusu soki président alingi apesa mitingi nde bozwi baokazio bomoni ye me amonanaka te ayebaka mpe kutu baproblème ya bapeuple te me mbala oyo te ngai natiaka mabolongo na se mpe nalobaka ete nzambe merci mpo ete babiloko ozali kosalela na mboka na biso tondimaka te eke ekozala papa Roger napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba bandeko babolingo oyo tozali komona à un moment donné ngai moko na mitunaka est-ce que ezali ndoto to ezali réalité bandeko babolingo biso moko toyebi ndenge nini ba femme congolaise bazalaka soki femme congolaise azana mwa ba moyen tomonaka ndenge nini ba femme congolaise okomona tatango mosusu soka sa pakoli ba verni na ye lati ba bijou na ye okomona tango mosusu ata pona kosimba eloko ozokomona etaza kosimba ngo na mwa fiere banini babiloko moko ya bongo e surtout soki aza na bozwi mais oyo ya mama oyo bandeko ezolekela ngai mama oyo azokoparvenir kotambola na makolo na bapoussière aza kondima kutu bapoussière wana ekanga ye na nzoto nzambe pambola mama oyo pambola mama Olive Lembe bakisela ye ya mingi mama Olive Lembe nzambe abakisela ye ya mingi bandeko oyebi kaka ndenge balobaka eloko ya malamu ezangaka banguna te oyo balobaka n'importe quoi mais bandeko tomata tokita ata bato oyo bayinaka soki bango moko bavandi na se ya motema bandimaka bandeko babolingo na koyebisa bino basolo bandimaka mama oyo aza phénomène mama oyo aza kokamwisa po ete bamakambo mama oyo aza kosala bandeko ezolekela ngai mama Olive Lembe azali kosala bamakambo ndeko bino boyebi ndenge nini naza kopesa kaka exemple bino boyebi ndenge nini tozwa kaka exemple esko na poto boyebi ndenge nini bafemme mosusu congolaise baza na mwa bamoyen oyo bazalaka eke okomona kaka mpona kaka mwa bamoyen aza nango okomona so akomi epa bato fiere ya ndenge wana okopesa ye mai na kopo te nakomela te okopesa ye mwa eloko boye te nakolia te okosala mwa boye te nakosala boye te wana nyonso azolakisa ete azali mwasi ya kalite me botala mama Olive Lembe bandeko akomi na mwa village moko boye bandeko baza kopesa ye mai na kopo mai yango mpe oyo baza kopesa soki première dame mosusu ntango mosusu akoloba ete eske kopo wana basi basukoli yango mais aza kozwa yango aza komikitisa na simplicité ya bato oyo ya ye kokuta na esika wana bandeko oyo ata bolobi na nga ndenge nini ata bopesi nga matière ndenge nini mpona koloba ete bolave nga cerveau mpona yina Joseph Kabila nakondima te ata bolave nga cerveau ndenge nini nakondima te ata boye na bamakambo ya lokuta nakondima te parce que ngai nazali kolinga nazali kondima mama présidente mama Olive Lembe na biloko azali kosala bandeko
naza koloba ete ndenge azali kosala yango epa bato mosusu un jour mpe kosala yango epa ya ndeko na ngai. Alors pourquoi nakokende kozala motema mabe na mama ya boye? Ndeko nazali kotombola mongongo na mokolo ya lelo bokanga date ya lelo yo moto omekisana kofinga mama Olive Lembe liboso ya ba caméra po ete mokili mona po ete osala mokili plaisir osala bato mwa groupe ya bato plaisir mais yebaka yango mokolo ya lelo nazali koyebisa o bandeko tango mama oyo azali kosala malamu mpona masi ya ba peuple oyo bazali kuna na Congo ke yo ozali kaka mpona esengo kofinga ye liboso ya caméra pe kofinga ye na ba internet kokoma n'importe quoi ndeko ozali kolongola un plus ya bénédiction na yo nzamba bombela yo ozali kobakisa yango epai ya mama wana mama Olive Lembe. Mais bandeko babolingo na koyebisa bino to simba mama oyo makasi pe to simba président Joseph Kabila makasi po ete ezali likabo ya Nzambe. Ezali likabo ya Nzambe na yebi ete tango biso bato ya radio Zoomel mil tolobaka bolobaka ete bazali kosala boye po bazali kolia bambongo ya Joseph Kabila na ndeko ezali likambo ya kolia mbongo ya Joseph Kabila te mais yo moko zala na conscience makambo oyo ozali komona na bilili na ba internet est-ce que ezali tricage vraiment yango tolobi ete bandeko babolingo tosalaka makambo mpo na sentiment te wete babiloko mama oyo asala na koyebisa bino ya solo oyo ezali vérité lelo bato mosusu bazali koloba ete Papa Etienne Tshisekedi nde moto azali solution mpona ba peuple congolais soki azwi bokonzi lelo bapasi ya ba peuple congolais esili bandeko botika koreve biloko mama Olive Lembe azosala ata Papa Etienne Tshisekedi ntango azalaka grand leader atikala ata kosala batourne ya boye te abanda kotambola kokutana na ba peuple kosolola na bango jamais tokoki kozwela bino meme baimage ya deuxième république na meme ntango Mobutu akimi Papa Etienne Tshisekedi jamais atikala kosala babiloko ya boye yango babiloko oyo mama Olive Lembe azali kosala eza kolekela masi ya bakongolais baza kokamwa pe mingi baza kondima te mais bandeko babolingo oyo mama oyo azali kosala nazali kaka na liloba moko na koloba Nzambe abakisela ye ya mingi pe esika ezangaki Nzambe abakisa lisusu mingi mama Rosalie na pesio maloba. Merci mingi papa Roger pona kozongisela ngai maloba mais papa Roger ngai na koyebisa yo ete oyebi ete Nzambe oyo asali pona mboka na biso ezali likabo monene Nzambe apesi biso ngai na mona kondire Nzambe ye moko akita na mboka na biso po ete aya kosala quelque chose mais jusqu'à présent bato bazali koyeba yango te bandeko oyebi tango Jésus ayaki na Jérusalem modèle o Jésus azalaka kotambola na makolo kokende koluka bato ya babola kosolola na bango banini mais babiloko yango kaka yango nazali komona basini yango epa ya mama Olive Lembe bandeko babolingo bino bokanisi mama Olive Lembe ndenge azali wana azali première dame oyo akoki kozala na nyonso pe akoki koloba ete bona vandi bato mosusu nazali kotinda po bakende kosala mais tala mama Olive Lembe azali kolinga ko découvrir ba situation ya peuple ye moko ayoka yango na matoi amona yango miso na miso zolo na zolo mbanga monoko na monoko pe basolola ayeba eloko nini oyo ba peuple bazali na yango besoin oyo ezali malamu mingi po ete na tango ya deuxième république nde ezalaki ete okomona ete bokende na place boye bokende bato wana bakokende ata bakutani na bapeuple na te ntango bakoya mokonzi peuple kuna balobi boye balobi bakopesa bango bambongo wana bazwi batie na mabenga bato oyo bazalaki oyo bayaki kolobela bango makambo epai ya mokonzi bazwi ata un likuta te nde bamakambo tovivre na tango ya deuxième république bandeko babolingo ngai na koyebisa bino mama Rosalie il faut boyeba yango ete Nzambe ayokeli mboka na biso mawa yango ete banguna basatana bato nyonso tu bazalaki na kati ya misala ya mabe ya bakiprima cour ya koluka ndenge nini ya konyokola peuple lelo lokola bazali kotelengana na bapoto awa bango nde kaka moto babandi kocreye bagroupe ya mabe mpona koluka ndenge nini ya kodestabilize lisusu mboka na biso
mais atikali komona opposant congolais moko taloba ete bon ndenge mpe mboka na biso babandi kozwa baidea ya kotonga yango bapeuple congolais oyo ayaki kozwa mayele na poto ya biso nyonso tosangana mpo ete tokende kopesa implice jamais kaka politiki ya motema mabe ndenge kaka nzambe akela biso bato mwindo ndenge mpe kaka mitema na biso ezali mais jamais pa ye mondele Sarkozy ndenge azali na France azali pe na baopposant mais totikali komona te esika opposant moko alobi ete nakopesa implice na mboka te mpo ete Sarkozy azali wana baopposant na kati ya France okomona ete bazali mpe kosala makambo ya kitoko mpo na intérêt ya mboka mais okomona ete un Congolais azali kolinga asala eloko ya kitoko na mboka mpo azali kozela kaka te président analongwa mpo na nga nasala eloko ya kitoko na mboka talaki motema mabe bandeko bamilio nyonso tu bamilio bambongo ebele nyonso ngwanda yiba na Congo soki azalaki moto ya motema malamu alingaki alakisa bolingo na ye ata bafemme viole oyo lelo ngwanda koma koutilize bango neti arme na ye ye alingaki kozanga mpenza kosalela bamama na ta contener ya bakisi eke kuna balobi ete tala ngwanda asalaki do mais azali koutilize nkombo ya bamama wana batie na baradio na ye oyo asali awa batie banimero ya compte bazali kozwa bambongo na nkombo ya bafemme viole mais batindela bamama wana ata nivakini kuna na STT bomoni place bato ya bakongole baza mitema mabe après bakoya balobi nini ke tozali kosala boye po ete bino bakongole lobilobi bobanda kolia 3 fois par jour bobanda kofuta bakelasi te bino bozali kolinga kozwa bato neti bazoba bino bozali koyeba teke baaventure nyonso bozali kosala ekoleka lisusu te bafaux code pin na bino bozali kosala wana ekoki koleka te na ntango ya deuxième république ezalaki koleka po ete tozalaki bable mais sikoyo bacode pin na bino nyonso bokobanda kobeta ekozala verifie tokoyeba soki ya solo soki ya lokuta lelo nazali kokamwa mingi bato mosusu bazali koya koloba pe mboka na biso me ntango azali kotala mitwa batongo bango kaka moto babomela biso mboka pendant 32 ans bakoma mpe koloba ete ai bandeko ifo tolimbisana boye oui tokolimbisama na mais mabe oyo bosalaka ndenge bobomaka mboka wana tokoki kobosana tolimbisi tokoki koloba ete tolimbisi bino mais tokoki kobosana mabe oyo ndenge bobomelaki mboka te mpo soki tobosani mpe mabe oyo ndenge bobomelaki mboka ezali neti tozali kotia kaka mboka na biso na kati na moto po ete ekozala likambo mosusu elingi esalama na kati na mboka olie totala le passé na bino ndenge ebebi bosalaki po ete mboka ebeba toloba ete tokosala eloko boye te po ete bato ya deuxième république basalaka boye te epesaka boye wana toloba nini ate tobosana nyonso lokola bato ya deuxième république basalaka tobosana après nsima tobanda il faut tobanda kotala mabe na bino oyo bosalaka na le passé po ete tobanda kosurveille ndenge nini tokotambola mpe ndenge nini mboka na biso ekokende liboso bandeko babolingo ngai mama Rosalie nayebisaka bino il faut boyeba yango ete oyo alingi mboka akosala eloko ya malamu oyo ekomonisama mpo na mboka yango na omoni ete lokola biso tozali kosala kolakisa bolamu oyo ezali kosalama na mboka bato mingi babengi biso bakolabo mpe balobi tozali kolia mbongo ya Joseph Kabila alors tozali nde komona misala ya kitoko epai ya Joseph Kabila mpe gouvernement na ye yango tozali koloba mais bino bosala nini bino bosala nini lobi awa bandeko ndeko mobali oyo na kombo ya Richard Lumumba autaki kobimisa idée ya kitoko mpona bafemme violée tosali émission mobimba tolobeli ye eske akorompre biso toyebisaki bino soki boye na makambo ya kitoko tozali prêt ya kolobela yango ezali kaka te ko toloba mpona Joseph Kabila boyende na makambo ya kitoko emonisama tokolobela yango mpe tokobetela bino maboko mais bino bozali koya kaka na makambo ya kofinga koloba makambo ezanga ntina kokosa bato oyo toutaki na Allemagne toza kozonga baza kofile biso bakangi biso batumbi voiture batoboli bapine ya voiture na biso mpe babeti odombo boyeboye oyo bosala bacotisation eske wana ezali eloko oyo nde ezali kopesa implice na Congo to ezali kaka babiloko oyo baventure oyo bozali kosala na Congo boyebisa biso nani nde makambo ya boyebolo baite tobetelaka bino maboko
biso kutu tokosepela mingi baevre kitoko mama Olive Lembe azali kosala na Congo tolobelaka yango tokende kotala makambo na bino ya babozoba oyo towutaki na Allemagne tozali koya bato wana bazali kofile biso bato moko bafantome bamonana pe te mutu ko mpe babebisa emonana te mpe Roger Bongo azali koloba ete bosala bacotisation botia ata mwa ba 10 mpona bino bozali kolinga kosakana na bato yango na tozali kotala bato lokola ba Roger Bongo so balingi mpe kosalela ba age na bango te bato mobimba bazali kovivre kaka na makambo kaka ezanga ntina oyo ndenge tozali koloba soki boboni mwana mobali azali kolata string ya bana basi azali moto te me asambelaka nzambe asepelaka ye mokolo ekozala ke yindeli ye babisika atambolaka ke kaka ndenge ezalaka na bapari wana oyo babeti obie bakati ye pantalon nde mokolo akosambwa mpenza yango wana nde mokolo akosambwa oyo ntango bakokata ye pantalon bomoni ndenge string yango alataka bandeko na mwa singa yango ndenge elekaka na nzela ya mataku wana nde mokili mpenza ekoloba ete bato ya radio Zumel mili balobaka tokanisaki baza kosakana bandeko mokolo ezali me lokola mingi bazali kolinga kozwa makambo mingi ya Kongo na maseki boyebaka ete nzambe azali nzambe mpe mboka na biso ekokende liboso biso tokosoutenir bato oyo balingi mboka tokosoutenir bato bazali koya te na makambo ya lokuta kokosa bapeple o bosigne bapétition mpona boye bamakambo ya lokuta bokeko mwana bato ya mobali yake kokufa na Kongo famille na ye etikali kombwe mwana mobali yo Armand Tungulu famille na ye etikali boza koya na liboso ya babilili tokotika yo te mama boye mokili yebi kaka mama oyo mpenza bakogate ye na bakombata bandeko ntango ekomaki likambo ete facture ya tribunal eye bandeko bato nyonso babandeko lobaloba bapalangana mere atikala wana mpe mere atela misu mere akoma koloba liboso ya bakamera natikali ngai moko sikoyo tala ndenge bamakambo ngo ekomi bakomi kosinese bana bapapie isi ayaki ayo banini omoni mpona kotalisa ete botika koyoka bamaloba sukali ya bakombata bazalaka na maloba sukali me mpo bakokisa maloba na bango ewutaka na mitema te likolo ya mbebo ndeko zwa problème na poto nde okoyeba bango malamu zwa problème na poto nde okoyeba bango malamu bandeko babolingo na banzi ete bino moko bouti kolanda ndenge nini makambo nyonso tu touti koloba mpe na baimage totielaki bino ya mama Olive Lembe oyo bosengaki ya bumba na banzi ete totiki sikoyo moma kitoko mpo ete bino moko bojuge botala ndenge nini makambo ezali kosalama na mboka olie bayaka kokosa bino na makambo ya lokuta oyo toyokaki oyo balobaki boye mpo ete makambo na bango balobaka kaka oyo toyokaki oyo balobaki me makambo ya lokuta me oyo gouvernement ya Kongo ezali kosala tozali komona yango na ndenge ya kimona meso bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino ya radio Zumel 1000 merci bandeko babolingo na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bomande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami na bandi ete mbala ya nsima biso boto Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci